Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Toyebi te, mosusu mpe kozala mpe infection, hein. Mosusu mpe kozala infection, omoni, mosusu mpe kozala infection, mosusu mpe kozala peut-être akutelaki na likambo boye. Donc totya kaka te ke bato mpe babwakelaka maladi, bato mpe balai mosusu mpe maladi mpe par rapport à nzoto neti par rapport mpe ya po. Toyebi te. Mais soki eza sida, aolinga bimisa yango te. So asalaki test, amoniki aza na VH, on dit comme ça, non? VH. VH. Ouais. So amoniki aza na VH, aza atteint. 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 Éteint, aza éteint. Aza éteint. Eh, so aza So amoniki éteint. aza etika quoi? Éteint. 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 C'est-à-dire que soki moto abandi sida nde babenga yango atteint. Soki azwi déjà éteint. Éteint. C'est-à-dire qu'il aza nango te. Aza nango te, yango aza éteint. Ok. Nada aza nango te, aza loba. nango te. Eza éteint. Comprends, eza éteint. Soki ezalaki sida, je pense pas que nada ngai ma na TV. Alinga abima te. Alingaki sukeleka ye Ye moko. moko. Parce que te Po azalaki na hôpital parce que déjà. Bato yo asi nde abimi boye, c'est que déjà Asali déjà examen, nyonso ouais. Nde soki amoni na état, amoni ke solution Esimbi te, ezomonana yango te. abimi. Yango abi, je pense pas que yo asi nde abimi avant asala test général te. Général te, major. Te, général. Général. Déjà, c'est nzoto mobimba. Bo major ezali. Major eza soki osalika malaria, typhoïde nde major. Major. Nzoto mobimba nde général. Tu vois, est ce que moto vraiment kwa nada biso baza na sida, bato soki bozwi ebele, boza mpe ebele. Bozwi ya éteint mpenza, bokomi na éteint. Communauté na biso, c'est pas bien. Moto wana pasi. Moto abela te kisi, moto azwa eloko te sida, moto asala boyo te boyebi. Non, arrêtez un peu. Soki lelo nanda wana akufi, bokotelema, babengaka nini, bacontribution, bagroupe ebele. Mais ntongo aza na mpasi, bozotiola ye. Ntongo aza na mpasi, bozocritiquer, alekisi, amaki mpe orgueil. Bana wana, c'est pas bien. Bon, bafi bayebi ere nyonso tozala mposa nada. Nada azalaki toujours wana na biso. Totika mpe koloba bagenre bamakambo mosusu, kokondane motu. Toluka solution mpona motu na biso. Soki sida, Fivete ngai na TV te, mpo alinga banga moto elenge eloba, tinga toyoka kaka ke nada aza sida, akufa boye boye boye. Ti amoni aleki na te, parce que amoni ke bato ebele, ya pas de choix, balukele solution, koyeba mpe solution ya maladi wana. Abi na sens wana, pa komaki abi toki mpe baminganga nyonso, moto tokomelaki na pasi, toki totamboli na baminganga ebele, tozwi solution te. Boyo ede biso, peut-être bokoyeba maladi eza maladi nini. Ya bapubliaki yango. Aza koni. Ok, oza koni, oza koni na monde ya théâtre. Artistique. Artiste. Artistique. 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 Yeah. Courage à toi, que bon Dieu te bénisse, que bon Dieu te garde. Tu seras guéri par, par la grâce de Dieu, par le nom puissance de Jésus. Amen. C'est-à-dire que nada ndo wana mabe kokomela yo te te, mon frère, nalinga mpasi na yo te, parce que jour namoni photo, j'ai des larmes aux yeux. Oza femme forte, osala mpe théâtre, ozangaka mpe eloko te, olukaka mpe ndako na yo, oza mpe na bana na yo, va mpe bien. Comment ozala par rapport manipuler mpo n'importe quoi, mpo déstabiliser komba moninga? Là, c'est pas gentil. Ya moto, otala mpe bagrandeur ya makambo mosusu. Belvi mpe aza mwana bato, ya na famille na ye, abota mpe na libota na ye. Lo mpe soki akweya, akufia kaka, bino boloba bokolela to bosepela. Union fait la force. Mwa bosima, botika bapolémique ya buzoba ezanga motu na makolo. Comprendre, mwana abotama na papa na ye, mwana oso na papa abot. Est ce que tokabelaka mutu nyonso tozala pembeni na biso? Parce que Belvi bakoma mama, bakoma moto Il est ambonga pas biso ya obligé. théâtre. Soki azali na programme, fallait asala quelconque. Aza mpe Na likambo na mutu. ye, yo elema azwa akata yango, bapesa yo. Aza mpe Est ce que yo mutu. blani oyebeka na Bellevie ye moko na kati ya bato ya théâtre oyo? Je pense mpe soki ngai tanda ngai apime so azalaki na ngai apesa yo, mpo aza moninga na yo. Biso na mokili toza bapassagers, nous sommes les pèlerins. On dit quoi? On dit comme ça, non? Le palaire. Les palaires. Le pèleur. Pas les pèlerins. Le pèleur, pèleur. Pèleur. Bapassage. Bapassage en français. Ok, d'accord, pèlerin. Nous sommes les pèlerins, tokoleka ba français, tokoleka na biso. Donc courage à toi, Nada Master. Tomoi mpe susu o epango nasombaki kuna, atongi daya deux niveau, otalango te, azolela ti bavoice ba bazobuka, bakokweyisa. Pourquoi la bino bato botekaka baterrain le bosala bamakambo na bino le bato bamikanda? Hôtel de ville ezalaka to bani, ezalaka cope, même si hôtel de ville oyo eza kaka gaspillage. Eloko soki koteka te, bosi boteka te, bozala mpe kaka bato bamatisa baniveau nango, babuki masima ekoti apo oye kobuka. Botala mpe biso tonyokwama lela bazo mwa moke na ye, mwa mbongo na moke, andima somba ata brique na ye, mwa kayase na ye, mwa nsima na ye, pato mo eloko na ye. Donc eza facile te kofuta ndako, eza pasi. Neti biso boye, fin mois yango kami te, le 5 futa ndako ya bato, biso tofutelaka bandako. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa. mina nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nada makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa sur avenue Victoire numéro A40 dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Ko. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolinga émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV avec la star Fivette Mayamba, Mama Gucci, Gucci na biso, Gucci na bango et tokosola plus makambo ebele awa sur ba actualité, c'est ba analyse na biso leka na kati ya réseaux sociaux et tokosola penza mingi awa. Fivette Mayamba, boni santé. Ça va par la grâce de Dieu, Kevin Panda Lekechu. Lelo ki na biso na obwaki wolo. Mais obwaki wolo. Wolo pe palata. Bongo ya likolo eza nini? Top. Eza top, hein. Parce que tellement na tika libanda te. Pona maman, pona respecter bana. Oui. Nde nakoti yango na tie jupe kanda ezalaka. Mais quoi okoloba mpona ba message nini okoloba na ba abonné bolanda yo sikoyo oyo balingaka yo mpe bafani oyo batalaka yo okoloba nini? Ça fait un temps, ça fait un bail, Ça fait un hein. bail, hein. Ça fait un bail, tu te peux plus voir. C'est quoi? Tu te peux plus voir. On se voit plus, hein. On se voit plus, c'est quoi? Vas-y, un message. Vraiment, merci d'abonner au Congo Liziba, merci d'abonner au Gucci officiel. Merci de tout bolinga madame Gucci, vous avez tant bino ta émission na biso na Kevin Panda Lekechu, Dio o bino bo pesa biso makasi ya continuer. Dio bino bo bake bo continuer bo ke musika bo kabana te, merci na bino tout vous content. Là bo mona biso bo kamaka bo tout na bo kenda puis to zali. Toi na biso ya Fifi Firenze. Merci na mère chef Aruna pour na Papa, une participation. Participation. Pour la présence. Pour la présence. Pour la présence. Participation, hein. Pour la présence. Merci à maman Botanga Belinda Pungi Kodia. De gros bisous à toi, maman. Maman n'a rien dit, la tante, ma foi, là. Il n'y a pas de comme toi. Oscar et Marie, tous les millionnaires. Maman Nathalie Fiki pour monter. Papa Paul Papa Fiki. Paul Fikipo. À toi aussi, j'étais tati maman Versas. De gros bisous à toi. À tout le monde, madame Gucci, Toza Béa Elenge, la grande dame, grande sœur propre, Serge Kinzunga, Yanga Moko ya sûr, sûr. Autour de madame Gucci, on est ensemble toujours, hein, donc Tozali quoi. Voilà, Tozali toujours le quoi, yo molobi maman Gucci. Faites Mayamba, tout le monde actualité sur oyo les capacités na minute oyo ningisi réseaux sociaux et ningisi internet. On a des sujets de rolobla, Rolandine, Mafuta, oyo émission na tendresse, autre rolobla pe mambo ya nada, autre rolobla. Ah, lelo mundi on a biso lisu eza vraiment ya ko zipama. Oyo, oyo ezali likambo, ezali depuis kala, mais tout le monde ba émission na réseaux sociaux, na yebi te komona nanu photo ya nada nde ezo circuler wana nde eleki wana, esali yo ndene. Pour moi, biso tolingela baninga mabe te, esali pasi, komona moto aluka vie na ye. Toyebaka master, Vous avez vite, hein? toyebaka master là, asala na groupe snack. A tourner rôle normal. Donc moi mobali nyonso abima te. Là asala rôle ni que donc comment on dit inspiration yé quoi. Abak aza aza PD, aza pe rôle qui PD na esa nini, et Simbi a joué peu bien, c'est que ça peut bateau. To éviter comment ba muso muso rôle am kana tongo. Ba muki ka maman boye bu. Osuka boye, oh, likolo na ngai evimbi. Oh, ebonga to besi libaku ebiki na sali eloko moko boye, nakweyaki, nasalaki bonne na nsima, soki oza choc. Mais nazo lamuka boye, biso to arriva biso na, arriva pe pa ya biso. Obimi mpe okeza nini, kozonga mama colonne, ozongi bolali pongi fièvre, ebandi fièvre boye, otala boye, likolo evimbisa nini mbasu. Donc, maladi ya kobwakela na bato basala yango, vraiment toyebi te. Mosusu mpe kozala pe infection, hein. Mosusu mpe kozala infection, omoni? Mosusu mpe kozala infection, mosusu mpe kozala peut-être, akutanaki na likambo boye, donc, totya kaka te ke bato mpe babwakela bato maladi. Bato mpe bayeba biso toza mpe maladi mpe par rapport à nzoto, mpe par rapport mpe ya peau. Biso totya mpe tshoko, okopaka mpe lo mosusu mpe esimbi yo mpe te, mosusu mpe soki mpe mélange moko ya mabe, misi biloko, mais kotala yango, mais déjà c'est moi, c'est bon, moi liso efungwami. Mais soki ezalaki maladi moto abwakeli ye, c'est pas gentil. Bato mosusu bazala mpe balamuki na ntongo, akendaka nganga mpona kobwakela Lekechu maladi. Soki Lekechu yango akufi, ozwi nini? Soki likambo oyo bomoni ke peut-être, ezosimba te na vie na yo, To peut-être omoni ke eloko moto nakoma asali nga boye, yo kobelelaka Nzambe, bukaka mabolongo po justice ya Nzambe eleki bajustice nyonso ya mokili. Po biso na mokili toza ba passagers, nous sommes les pèlerins. On dit quoi? On dit comme ça, non? Les pèlerins. Les pèlerins. Le pèlerin. Pas les pèlerins. Le pèlerin, pèlerin, ba passage. Ba passage en français, ok, d'accord, pèlerin. Nous sommes les pèlerins. Tokoleka, ba français. Tokoleka na biso. Donc courage à toi Nada Mastor. Tomoni mpe susu o epango nasombaki kuna atongi deya deux niveau otali yango te azolela ti bavoice ba bazobuka bawakweyisa. Pourquoi la bino bato botekaka baterrain le bosala bamakambo na bino le bato bamikanda hotel de ville ezalaka to bani ezalaka cop même si hotel de ville po eza kaka gaspillage eloko soki koteka te bosi boteka te bozela mpe kaka bato bamatisa baniveau nango babuki masima ekoti apo oye kobuka. Botala mpe biso tonyokwama le bato mwa moke na ye mwa mbongo na moke andima somba ata buki na ye mwa kayasi na ye mwa nsima na ye pato mo eloko na ye. Donc eza facile te kofutela ndako, eza pasi neti biso boye fin mois yango kami te le 5 futa ndako ya bato biso tofutelaka bandako. Bon, lelo five tokóma na kana ya des gens bazoloba mpona Mastor, bazobengaka babengi yango zona soki toyeba différence ya zona ya maladi ezali to bazobenga yango so ba zona ezali ya sida, mosusu obenga yango o zona ezali ya infection, ezali mosusu bake eza na moto abwakeli, ozoba mpe eza na fi mwa tete azali kobima na ye osu mwasi, toyebi te. Mais soki eza sida, aolinga abimisa yango te. So asalaki test, amoniki aza na VH, on dit comme ça, non? VH. VH. Ouais. So amoniki aza na VH, aza atteint. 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 Éteint, aza éteint. Eza éteint. So aza so amoniki aza etika quoi? Éteint. Éteint. Éteint, c'est-à-dire que soki moto abandi sida nde babenga yango atteint, soki azwi déjà éteint. Éteint, c'est-à-dire que aza nango. Aza nango te, yango aza éteint, ok. Nada aza nango te. Aza nango te. Eza éteint. Comprends, eza éteint. Sikoyo yango aleka nango na te, mpe eza éteint, yango aleka nango na TV te. Alingo avanda nango abombami ti azwi batraitement na ye. Ya mosusu mpe nde bazwa mpe baza éteint, baya maladi na bango, mais omona bango bazwaka na bango batraitement wana, bakisi na bango, aza mpe abanso tokoleka na mosusu yo mpe na nga oyeba mpe teke ya pola na kati omoni. Donc na bisika moto aza na pasi, tokende bazuzi ya nzela, tozanga te eza sida, eza zona, eza boye, eza boye, toyebi maladi yango te. Moto ayeba yango kaka eza ye moko na famille na biso. Tozosambelaka mpona azala guéri, guéri te. Guéri. Guérison. Mais guérison lelo mo soulever na fivette komona soki ezalaki sida, je pense pas que nada ngai ma na TV. Alinga abima te. Alingaki sukeleka ye moko parce que te azalaki na hôpital. Parce que bato yo asi nde abimi boye, c'est que déjà asali examen nyonso nde soki amoni omi na elta, amoni ke solution ezomonana te, yango abi. Je pense pas que yo asi nde abimi avant asala test général te. Général te, major. Te, général. Général. Général, c'est nzoto mobimba. Bo major ezali. Major eza soki osalika malaria, typhoïde nde major. Major. Nzoto mobimba nde général. Tu vois, est ce que moto vraiment kwa nada ah biso baza na sida, bato soki bozwi ebele, boza mpe ebele. Bozwi ya éteint mpenza, bokomi na éteint, bozwi mpenza, bozwi na éteint. Botika biso osaki na bacomédien mosusu abengi yo, ezaka sida, eza zona. Bango na bango balingana. Zona eza sida. Eza moto ya Nzambe na ngai. Bosotele moninga. Zona eza kaka zona, eza maladi babengi yango kombo zona, c'est-à-dire que okobela maladi moko boye, siko wana ezwi zona, seke aza na basida, eza sida te. Na tele ba internet eza mwa, eza mpe bana mike babelaka maladi oyo nada abeli wana. Ebele. Oyo ekanga babie kutu bien miso eza ya kokanga, bososaki miso ya kofunga, soki mai yana ekotaki na miso, mais ebomaka miso, ebomaka banoir ya miso wana. Toluka tosambela mpona ndeko na biso. Ya des gens oyo baoleka na bazoja: "Courage mon ami Nada, courage l'artiste Nada." Bozotonga bastatut, baaudio na bino eza, baaudio na bino eza, bozotonga Nada. Babengana. Yango na vie oyo, soki oza utile, babeteli maboko. Soki omi na ntango ya pasi, omoni ye, ye mpe alekanaki, omoni ye ayema na basi ya bato, omoni ye, ye kindumba eleki, omoni ye balingi bisimbasimba, ayaya. Bokotala no botala no début ya carrière na bandaki te, lelo akóma lelo. Soki soki na pasi wana, soki maladi oyo abeli lelo, enge ezalaka problème te. Ntango azwi kaka na succès na ndenge azali, mpo succès mpe ananda yango mpe eza mpe so ya malonga kaka succès moko stable yango ya baspectacle ya makambo. Omoni oseki ke opasaka motu moko anada moko azalaka ezala nesu te. Mais lelo pourquoi tokomi kosala mabe boye na kati ya communauté na biso? C'est pas bien. Moto wana pasi. Moto abela te kisi, moto azwa eloko te sida, moto asala boyo te. Non, arrêtez un peu. Soki lelo nanda na akufi, bokotelema babengaka nini? Bacontribution bagroupe ebele. Mais toza na mpasi, bozotiola ye, toza na mpasi, bozocritiquer, alekisi, amaki mpe orgueille, bana wana. C'est pas bien. Eza maladi. Fe bozala na kosambela, bozala ta na prière. Bazwaka baproblème yango, tozala mayele, parce que toyebi banzela totambola, toyebi totambola te. Baso bakondanaka bacomédien, babwakele comédien nyonso bazali mpe na problème ya mutu pe te. Mutu mutu aza na maladi na ye, peut-être azalaki mpe na esika moko to alalaki na fille moko mpe azalaki na infection to likambo moko ezalaki na to infection na seka te, na elongi kaka, misu, mopanzi moko. Tokocoucher mpe na soki aza na infection, moko na se kuna te, omi mpe peut-être na elongi te moko boye ya affecté, esali boye. C'est-à-dire oyo nde aza yango eza infection, eza malade, eza sida te. Mama, mama, mama Kati, mama aza kote na biso, tokama mapango abi leke tu nenda nini abi te, abi eza abi oui, zone ezalaka, zone eza biso ya sida te, zone eza maladi oyo abengi mpe zone, zone mosusu oyo mpe motu na elongi, oyo mpe na maboko, loti sida ke bato ebele bakufa, kufi na sida te, bastress, koloba ya mokili. Parce que yo, ça veut dire que babengo sida, babengo ta ndoki, babengo oza na sida te. Ndoki baolekisa, mais sida ebi kobebisela bato réputation soki oza na nerf solide te. Osala surménage. Mpasi oyo nada azoyoka, peut-être mama, mama nde moto aoyoka yango, ya biso na mokili toyoka yango te. To peut-être entourage ne, totika kojuger bato, kokondanaka bato, toluka solution. Eza maladi yana, yobela to ndeko no abela, benga nada, pesa ye solution, loba nada, il faut faire ça, il faut faire ça, mais arrêtez de koinsulter baninga. Songi songi eza maka, eza kaka sida, eza kaka sida, sida ngo yo opesaki ntango obenga sida, oza mpe ebele boyaka mpe amekameka bino, bakoma bimi kuna, totanga mpo to totanga mabala, bato ebele kokufa mpo bomiyebi keleke tyo otanga na ye. Mais mpo totanga te, évite ya koloba mabe ya bato, évite ya kocritiquer, parce que nada wana, c'est un frère chez moi, aza frère parce que topasa ba bon moment, acontribue mpe mingi na bachaîne na ngai, malgré moko bapedra pedra na bango, mais c'est un frère chez moi. Na olinga mpasi na ye te, na olinga azala toujours dans les bons. Bafi bayebi ere nyonso tozala mposa nada, nada azalaki toujours wana na biso. Totika mpe koloba bagenre bamakambo mosusu, kokondane motu, toluka solution mpona motu na biso. Soki sida Fivete ngai na TV te, mpo ngai banga mokili nge eloba, tinga toyoka kaka nada aza sida, akufa boye boye boye. Ti amoni aleki na te, parce que amoni ke bato ebele, y a pas de choix, balukele solution, koyeba mpe solution ya maladi wana. Abi na sens wana pa komaki, abi toki mpe baminganga nyonso, ndoto akomelaki na pasi, toki totamboli na baminganga ebele, tozwi solution te. Boyede biso, peut-être bokoyeba maladi eza maladi nini. Ya bapubliaki yango, so moto ana sida, basenga bino, basenga. Yango tosalaka ba check up air nyonso, botika mpe kokende na bato na bagenre moko boye boye. Non, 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 c'est un frère azosouffrir, babi nada azolala te. Pekechu. Babi azolala soki butu na cerveau. Mais so ezaki ya motu, moto asali ye bongo, bato oyebake mokili eza ya Nzambe. Biso tona biso kaka bato, so bosala bongo nini, totambola. Tomwa micro. Ya na motu mosusu, bafrère na biso banada oyo bande bota, oza artiste, oza star, oza reconnu, oza donc oza oza connu, non reconnu. Connu. Connu, non. Donc bakuna. Non, oza reconnu te. Aza reconnu. Reconnu te, reconnu eza moto déjà ayebana kala. Kasi pa yebana. Connu aza moto déjà ayebani te. Eza bongo te. Oui. Eza bongo. Oui. Reconnu. Aza reconnu, ayebana kala. Connu eza moto ayebana, oyo ayebani. Koyebana kala na koyeba, c'est deux choses différentes. Aza aza connu. Ok, oza connu, oza connu na monde ya théâtre. Artistique. Artiste. Artistique. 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 Yeah. Il est connu en monde artistique. Un monde artistique. Artistique. Vous savez, comédien. Comédien. Wow, c'est bon. Donc, aza pena connu un monde artistique. Ah. Aza connu. Soki omoni babilo aya na bato mosusu bayaka mpe boya kraka na ye, yo ayeni kala bambo bino mpaka bolingaka mbongo mpona bino, mbongo nde yango eza fin na vie ya moto. Bobosana kena mobali mosusu olingi mwasi na ye, alimbi biso te, susu amona mpasi na mwasi wana. Toyebi na basi mosusu bayeba mbele batinda bango, boluka bajeune garçon, boso basuperbe na bango, boso baétoile na bango, bosala bango. Yo moni ebele na biso bacarrière ya baartiste so ebele ezokatana na mokuse, oye na lokoso moko boye oyo bango mo bayebi te naye kosala, atya na mosala na ye à côté. Eyali na intérêt mo quelconque. Si oyoki osouve likambo moko bien, parce que toyeba mpe ndenge otambola, parce que mibali ebele mpe bazomenace baartiste na biso ya Congo, tu vois. Mpona basi mosusu, oyeba koluka mobali, oyesi mobali te ke nga na mobali na nga toboyana, parce que olingaka nada moko avimba, nada moko azala kitoko, nada moko aza na arrière, nada moko aza esika moko yo ke mobali apesa mbongo, osala makambo boye, ozongo otindela yango. Oyoluka nada, parce que nada bato ayebi ne mpe likambo te. Mobali ntango ayo oyeba mbala moko azwi, babokeli nada maladi, nada azwi problème, parce que ozala na bandeko na biso baartiste comédien, baya fifi, banani, botunaka, botunaka likambo mpe ekomela danga motu moko e motu nga nayebi vraiment, ekomela vraiment motu moko, c'est-à-dire ke ayebi mo mwasi azokosa ye na boya na boye boye. Chance kaka Nzambe akanga kaka mobali kaka kilo kilo. Nga mpe nko na timeni nabi yaya te te, boya nanu raconte te, lokola nga so tension ebeti nga. Ta sikoyo lelo soki tome ere ekomi likambo mosusu, yanga azali a vrai zona nde sikoyo. Aza nango, azalaki nango. Ayaya. Nayebisa o ebele baza, baza mpe ya kopola, oyeba mpe tele bambongo, nayebi ke mbongo nde ya boye. Sike bato ebele baza ya kopola, baza ya kobeba, me balinga kofaire chier bato. Bino bozoluka basi na mibali na biso ya ba TV, boyeba soki oza na relation na yo, koluka ye te. Bosala baprocédé sexuel na bino, bosuka bino moko, po te bozwa koluka bandeko na biso mibali bana ya basi bazokufa. Boluka baproblème, mabala ezosala baproblème. Oboya na mobali te, oboya na mwasi te, kolukela ndeko na biso te. Te échange nango, yo moko aborde mobali, mobali moko mpe ndeti nga bana na banda na vie na nga no alinga mwasi te, basi balingaka nga kaka ndeti nga leke tuna. Yebisa yo, banda na banda vie na ngai, banda na kola boye, yaka des filles comme après banini, on m'apprécie. Eh, c'est-à-dire que fille moi écoute no ben, c'est comment apprécier nga. Eh, ça va Leketchou, tu vas bien? Ouais, oui, ouais. Est-ce que je prends ton numéro? Lui, vas-y, prends mon numéro. Oui. Je te invite au resto. On a dit pourquoi pas tu veux m'inviter? Bah moi, tu sais quoi? Tu apprécies. Est-ce que vraiment Leketchou, tu sais vraiment comment les gens te disent? Non, eh, non, non, je suis pas, je suis pas comme ça. Pas soli, pas soli. Ça veut dire que il faut koyeba makambo vraiment toyoka tosala. C'est-à-dire que vie eza moko. Moko mibale, tozoki fi oke esili. Yango na pope nde bato bango bana bango bana babasi ya kina. Alors nakoneli basi ya poto te, nakoneli basi ya libanda mboka te. Eza kaka te bandenge ya kosala makambo na biso, parce que ekomi mabe makasi. Lelo nada master ebeti, lelo tokomona mpe ebeti moninga mosusu. Eloko baartiste na biso baa na maîtrise. Boyeba mpe ke sida eza, sida existe. Existe. Sida existe. Existe. Oui, sida existe. Sida existe. Sida existaka. Existe. Existe, c'est-à-dire que sida ezali. Ezali na C'est-à-dire tozala mayele. Lata capote, kanga makolo, sala test général, sala makambo. Kende okufu. Papi, okufu. Nini? Ufu, ifuku. Ufuku. Eh, fuku asongo Kenya. Ah, motema ezaka giji. Giji ifuku, c'est-à-dire que tosala bongo ezala mpenza bien. Okobakisa nini mpona na courage na ye? Courage à toi, mon frère, courage à toi, que bon Dieu te bénisse, que bon Dieu te garde, tu seras guéri par par la grâce de Dieu, par le nom puissance de Jésus. Amen. C'est-à-dire que nada nde oza wana, mabe kokomela yo te te, mon frère. Nalinga mpasi na yo te, parce que jour namoni photo, j'ai des larmes aux yeux. Tu as des larmes? J'ai des larmes. Super. J'ai pleuré la nuit, je priais pour Nada. Jusqu'à le matin. Nous n'avons pas la tuna crédit. Autant qu'on va Nada pour non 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 non. Il faut kosambela baza bandeko na biso. Azala bonne santé, parce que komona Nada azala bien, ata tomonana te, mais esalaka kitoko. Komona boya fi na mosika aza bien, esalaka bien. Komona Yaruna, komona moto, esalaka bien. Toza toujours bonne santé. Toza na bonne santé. Komona moto azolela, c'est pas c'est pas normal. C'est pas normal. Eza kitoko te. Courage à mon frère, que le bon Dieu, Nzamba Mutombo asimba yo, parce que na passé moi na mystère amen kuna ba nini wana Nzamba kikaka ti nkaka. Nzambe pasteur Mutombo amona nada, ma Maria amona ye, Yesu Masiya bamona ye, bachrétien tout, bapasteur. Joseph bamona ye, bamona ye, bato tout, bato tout bamona ye mpenza, esala bien. Pasteur Mike Alambai, Moïse Mbiya, bato tout tout tout, atome koloba te, bosambela mpona nada, baprière tout basala, bamama tout ya théâtre bosambela mpona nada, bolingaka ye. Nada aza garçon moko aza respect, non, namoni esika aswana te, abunda na moto te na théâtre. C'est-à-dire que c'est un bon gars, asala vie na ye na ndenge na ye nde ayamejaka na ye. Toke soki na deuxième sujet, toloba sujet yango lelo tokomoni nyonso ki Blandi Mafuta alobi na TV. Namoni biso mwa tendresse abike, soit disant mwana azali kobela. Je pense que toluka mpe image yango, totyango. Mwana azali kobela, azoluka solution. Po aider mwana na ye, so abengaki ndeko na biso mwa comédien, soit disant Bellevie. Bellevie ayambaki te, aza na mbongo te, mais abengoni so lobi Bellevie akokaba soki mbongo. Je sais pas ce que c'est important na cas wana, to micro justifiant, parce que nga na cas na nga, je trouve ça, c'est pas important. C'est vraiment ridicule, parce que là, Rabida, Bellevie aza père ya mwana na ye te biologique. C'est ta sœur, beaucoup te na nzela théâtre. Tu vois, yo moni biloko toloba, yo moni bato ebele bakota motema mabe na kati. Aza moto osalaki milliardaire, asalaki milliardaire, alingi osala bathéâtre te, alingi abenga bato bajoue te, alingi afunga barestaurant te mpo aluka mbongo. Yakisi ke azoluka kaka moya kosurvivre, tu vois. Tolinga kolatisaka kaka moto ekulusu te. Le mwana azobela, kende mpo baminganga, luka papa na ye, apesa ye mbongo oyo eza mpo azwa basoin na ye approprié, azala na bonne santé. Pourquoi koleka na TV oyo eza koridiculiser nkombo ya moninga? Mpo na ngai, mona ndenge aloki des choses, nakosala yango te. Blandine, na ndenge bien, oza femme forte, osalaka mpe théâtre, ozangaka mpe eloko te, olukaka mpe ndako na yo, oza mpe na bana na yo, va mpe bien. Comment ozala par rapport manipuler mpo n'importe quoi, mpo déstabiliser kombo ya moninga? Là, c'est pas gentil. Ya moto otala mpe bagrandeur ya makambo mosusu. Bellevie mpe aza mwana bato, ya na famille na ye, abota mpe na libota na ye. Lo mpe soki akweya, akufia kaka, bino boloba bokolela to bosepela. Union fait la force. Mo bosima, botika bapolémique ya buzoba ezanga motu na makolo. Comprendre, mwana abotama na papa na ye, mwana oso na papa abota, babota so mpo banzete te. Papa na papa, mwana nazali. Nga nabakisa na likambo, parce que nga mpe, soki Bellevie côté mo ya mabe, nalobaka. Côté ya malamu, nalobaka. Ndeti oyo to na tele émission ya bi, non, elle est pas obligée ya koaider moto nyonso. Namonaki yango afana, nga nabenga Blandi na telefone, naloba. Aza obligé ya koaider moto nyonso te, Blandi. Je sais pas si eza base, toza kaka mpo osala sentiment mpo bamona yo. Ere namona bi, nasepelaki nango te. Oza mwasi, oza mabele, oza mwasi kitoko, oza makambo nyonso. Bellevie moto abosaki yo mwana yo te, Bellevie moto asumbaki mwana na yo te. Apesi so, est ce que tozela nano, zela nano te, bana fréquentation, est ce que fréquentation nini oyo Blandi baza nango na Bellevie? Amitié nini baza yango na Bellevie? Peut-être Bellevie oyo aya yedaka. Est ce que biso balekeci toyedaka mutu nyonso ozalaka pembeni na biso? Est ce que tokabelaka mutu nyonso tozala pembeni na biso? Il est pas obligé. Soki azalaki na programme, ofala asala quelconque na likambo na ye, yo oyelema, azwa akata yango, bapesa yo. Est ce que yo Blandi oyebeka na Bellevie ye moko na kati ya bato ya théâtre oyo? Je pense mpe soki ngai tanda ngai apimbe so azalaki nango, ngai apesa yo mpo aza moninga na yo. Totika mpe ko nga mpe emataki nga, parce que soki mpe likambo nini ya koloba, nalobaka. Otika bino mo bokomisa ye, bokomisa ye word moko boye, parce que eske azali aza tendre na ye te. Akoma ne word ndenge abina pa Kofi boye, mpasi na nyonso fona akendaka pa na sunganga to ba karma pa Kevin abela président, mwana nanga azobela. Est ce que eza rapport nini na mosala nanga nasalaka? Parce que est ce que Blandi da Blandi naza camarade ya Bellevie, aza ami d'enfance na ye? Non, bokutani na ndenge na ndenge. Est ce que lisolo ozolela mpe, c'est des larmes aux yeux, des larmes. Des larmes aux yeux. Des larmes, des larmes. Des larmes. Olela, oloba Bellevie, non, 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 non. Ata so omona ngai asala crise, ata so omona ngaka piqué crise, ata so omona ngaka Soki apesi mbongo, mwana ozwi bani mbongo, napesa ngai ya mabe. Aza concerné te na makambo na yo. So soki bapesaki ye mbongo wana, mwana azwi problème yango, bani befe apesanga mbongo ya mabe, mbongo mpo mwana nanga kufa. Ya de buzz tokosala, ya de makambo tokosala, parce que nga naotelema, tovandaka na biso, parce que omoni lelo, moi nga soki nakomolinga sikoyo des artistes et comédiens, tosala opération kangisa moto ofinga yo, parce que peut-être ekosila, parce que biso osala analyse, non ke tofinga moto. Zwa moto omoni akoincite mpo na réputation na yo, mpo na nini na yo, parce que biso mpe tokota mpe baprison, bafunda mpe biso. Tokende mpe baparquet mpe sola prison mpe bamape mpo kota mbi, okende mpe bolo. Mama, totiki na biso. Totika, totika, tomosala mosala na biso normal. Elle est pas obligée ya koaider mokili mobimba. Nga côté ya mabe na ye nalobaka, côté ya malamu nde nalobaka. Naza porte parole na ye te, mais c'est ma sœur, topasa babon mpe toza toujours dans les bons termes. C'est ça. Likambo soki ezali, il faut toyeba ndenge oloba. Soki oza na mposa bese masai, il faut pas kozwaka temps ya kokritikaka mutu tu. Aza mpe première dame ya mboka te akoaider mutu nyonso. Aluka azalaki, aza mabe lokola yo mpe, atelemaki, aluki vi neti akomi yo mpe. Yo oza mundu, aza kitoko te mpe kitoko, peut-être bani oloki bevi na kitoko. Soki oteyemi, obwakami, peut-être ozala mpe waw. Bosunga te. Okozala mpe waw ya kwa bon, okende oluka vi na yo. Ozolela mpe mpona nini? Ofandi mpe ozanga mitema pole, botalaka bon. Moment, arrêtez un peu, ma sœur, sala vi na yo, arrêtez ya konini ya kotakine mutu. Ya kotakine moto, c'est pas bien, c'est pas capital, c'est pas du tout gentil. C'est aza mutu na biso. Likambo so ya koloba, ya koloba te, nga etali nga te. Baguerre froide na bango là, je m'en fous. Oyo akoloba ayelelaki liboso, ayebi makambo ya Bellevie, ekiti, mati wana, eza ye. Mais tant toyeba likambo ya vérité, likambo ya oyo eza na mesa, il faut te bandenge ya kotraite yango, il faut te bandenge nini ya kozala nango bien mpo ezala bien. Arrêter un peu ya ko chuchoter, ya kosala mo bazani, parce que ça fait pas du bien et ça penza bien te. Protéger nos artistes, protéger bango, bazala bien, parce que koloba na biso baleke chu, il y a des gens bamonaki eleke chu, bazosala baparti mpo baofinga bate. Non, ya malamu tokoloba, mabe na koloba te, parce que nazalaka vrai na baartiste, bazalaka nanga vrai, nazalaka faux na oyo bazala nanga faux, oyo aza nanga faux, naza ne faux, oyo aza nanga vrai, naza na vrai. C'est-à-dire que soki moi eloko moko esengi fo naloba, mo tina naloba mamba Belleville lelo po wani, parce que namonaki yango eza na sens te. Apesa te, eza obligé te. Aa na famille, aza bandeko, aza baleki, aza na équipe oyo abengi oyo belar ya ye. Est ce que si ande aza obligé koyede bato tu bazalaka na ye libanda ya kati te? Boye nanaka na mbongo te, ata fete olela, nazaka obligé opesa. So eza na koyebisa so etala fete kiyeta pa Runa, kiyeta pa Tania, c'est ça. Kende to arrêter un peu bongo, c'est pas bien. Je pas aimé ma sœur. Soki oleka peut-être ofinga nga, naza na fingi na ngai yo te, nalobi eloko kaka vérité, parce que oza mwasi, sala vie. Non, mais il y a de besoin tokosala na beso, tokosala te. Moi, je suis ni famille libota, je suis ni Abakouk, mais bango tout baza famille na nga. Ça veut dire que tozala bato na mibenga baku, na mibenga famille libota, famille. Naza ni ya baku, naza ni famille libota, naza baku, naza mpe famille libota, naza ya bango nyonso. Tozala bato parce que tolinga ezala bien. Okoloba ni mpona makambo bakisa? Ouais, c'est ça. Mam toloba eza bien trop capital. Totika basentiment bamanipule, bavandisa te. So moto akobi relation na moto soki te, mpe foko kati ya relation na ye, parce que ye azoyoka na ye te, alinga mpe na profite babendinga na ya koloba. Non, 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 chacun a son coin. Donc oyebi ke nga nasala mosala na nga, nabila ndi mafuta fo nasala mosala na nga, to honore na bana biso. C'est pas gentil oyo avanda lesi mwana mpaza akokoza etoni mama mpo biloko boye bango na télévision ofixe da directeur da papa mwana responsable mpe na bafamille. Ovandi kaka olela likambo, parce que soki Belvi azalaki, bazali so bazala bacamarade, so bazali bacamarade, soki Belvi mo kisala motema apesa ye, kasi so bazalaki baninga te, bakutaka na monde ya théâtre, ça veut dire que aza ne mpe obligé tata mpe azali mpe baninga akoyede mpe bazanga ku bakedefa mpe mpona mboka mosusu, adefi mpe mbongo afuta. Moto azanga na mosala mokili oyo ese libanda eza kati biso omonaka libanda, moto kati moto toyebi yango te. Tolinga kosala basentiment moko, toyoka lobela te veya nango te, oye koloba wana eza kitoko. Ndeti boye navai nanga boye, eleke cu nzambe, bajournaliste tout ya internet nde navai nanga kaka boye boye, oloba non te, botika bongo. Wape journaliste ndeti nga na kati ya internet, nango nde ndeti nga na Papi Mboma internet nanga, neti Papi Mboma internet na TV, c'est Papi Mboma. Bana mibali nayebi te, moto aleki Papi Mboma na TV, abe Papi Mboma na TV, na internet, eza ngai. Ndenge ya YouTube? Ndenge ya YouTube, na internet, nga nde Papi Mboma te. Ndenge mpe ya RTGA. Panzi napesi madame Christian Maboli mbote. Neti nga na ndenge ya internet, c'est Papi Mboma. Na biso opinion na nga oyo amoni esui ye, ye moto akoyeba. Nga na Papi Mboma na rêve na bato, c'est ça. Après je moi na France, baza na comme nene nani te ya biso bacongolais te. Ngai nde eza boye, cu na ya poto na ya kini oyo abengi internet, ngai sikoyo naza nzambe na bango tout. Nga après Papi Mboma, c'est moi. Ya ndenge ya poto? Na po oyo babengi ni YouTube ti, internet ti, kasi internet après Papi Mboma, leke cu te, parce que leke cu sikoyo ngai aleki bango nyonso. Ata oye na français, oyambi Wera Jibe, sikoyo ngai talinga te, ngai aleki bino nyonso. C'est ça. Ngai aleki bino nyonso. Oh, oza étonné? Naza étonné te. Oza étonné te? Ngai te, yoka, oh, nabi Papi Mboma ya TV. Ya TV. Nga Papi Mboma ya ya YouTube. Edike tolongwe na Papi Mboma oyo nyonso botikali bajournaliste ya poto na ya kini, nga leke cu naleki bino tout. Na bana mibali nde? Na basi na mibali. Te, basi kotya biso te. Te, nabi internet. Mibali kotya biso te. Nabi nini? Tiala ngambo na mibali nini? Na YouTube mutu oza makambo na ye. Na YouTube mutu aleki nga aza te. Te, yo ntango na ndenge na bino bambi. Oh. Kendaki lelo, tolongwaka Papi Mboma. Donc tie baninga nyonso, yo leki bango, yo domine bango. Na internet sabi nini? Na YouTube. Kende na bi na YouTube. Na YouTube oyo. Ba mibali tout bana se na. Te, na bi natangi bon mobali te, na bi bino tout. Te, kotia biso te. Nga nalobi. Nga mpe kotianga te. Nalobi Papi Mboma na basi internet, mibali internet. Nga leke chaud, naleki bino. Jamais tia ba mibali na oyo ozala rêve no biso te. Naza na concurrent te. Oza concurrent te. To désannonce, tolobi ndenge nini? Eh. Ok, abe aleki biso nyonso. Donc nga abi biso basi te, aleki te ba mibali biso te. Merci beaucoup, bocomprendre biso, tosala makambo ya baopinion na biso. Donc on est toujours dans les bons, tosala makambo na soka nde ezalaka oyo amoni ke sui peut-être. Aza rêve bato ebele na YouTube. Rêve bato ebele. Eso longolaka Papi Mboma. Nyonso natikali. Botikali wana se na nga. Elenge su oko mosika ya nalobi. Donc bocomprendre, leke toko mosika. Ato ya mano fe oyamba JBT. Ozaka na se na ye, Nzambe nanga mabe ezali. Merci papa Paul Feki pour FBT, misala nde ya Gisèle Tati, mama Vazaza Motema, Prince Giclo Winner. Bato tu bolingaka Kevin Panda Leke Chunga mpe nalingaka bino. Bokote toujours kotalaka Congolais, bokote toujours kolingaka biso, biso mpe tolingaka bino. Ezala toujours bien, ezala toujours kitoko. Merci. Na nsima kama ezalaki bongo Benjamin et puis tozala toujours wana. Courage à Nada. D'accord, donc ntango mutu te oyo répondre ce que suis wana, eza ye moto alobi, eza opinion na ye. Donc botika se défoule pa moni oyo alobaki nga naleki, eza kaka yo. Donc ye alobi na ye bongo, ye mpe so moni esui ya kala nde parce que atangi komba mutu te, oya ndeni po atangi nde komba mutu te na milobeli na ye quoi. Merci na Barbara Love na compte na nga mpena oyo babundela Madame Gucci mwa mwa rando cop na nga. Alobi nyonso bako biso na bino adaka seki. On t'aime beaucoup. Courage à toi, Manada Mastor, notre Dieu azala na vraiment. Donc obika, ozala bien, botika motema mabe, botika keto. Bino mo se protéger na bavie na bino. Kobala mwasi ya poto ekishasa, ezaka mwasi yo mo avana na vie. Soki omipesi conseil te, moto apesi conseil aza te. Donc nyonso ya mokili eza yango pamba quoi. Tolingaka bino. Merci maman chérie Belinda. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.